Je suis Nathalie Rollet. Écoutez ce que Paul Kagame dit. À tous les Congolais de la diaspora et ceux de la RDC, moi Paul Kagame, exhorte, celui qui tentera de me défier ne verra pas le soleil. Quoi qu'il en soit, je jure de prendre le nord et le sud Kivu. Tout le sang versé ne tombera pas sur moi mais sur votre propre gouvernement, plus précisément sur Félix-Antoine Tshisekedi à blâmer. Ils me suivent tous pour signer des accords, ce n'est pas de ma faute. Le seul politicien que je respecte le plus, que je n'ai jamais rencontré, c'est Martin Fayulu, qui reste solide, mais les restes me suivent pour que je signe plusieurs contracts de toutes sortes. Avant la fin de mon mandat, je dois finir ce que j'ai commencé, prendre le nord et le sud Kivu parce qu'ils appartiennent au Rwanda. Merci d'avoir suivi CNT Live, vous êtes informés. Mais Félix, c'est que la canisa qui copie sa gamme richesse na biso, copie sa bomengo nyonso, aoyo kilemawa. Or ye calcul na yeza bomengote, calcul na yeza bomengwana a gérer yango libela na libela. Et comme yeza te yo pesa ka yo bando calculer ozo mabele ndambo boyo te yaza na posa et comme yaye. Est-ce que yo kanisi mboso en tant que deuxième personnalité après Tshisekedi? Azana komba kombo ya ba député te oyo bazana na sima M23 to ba groupe armé to ba sala ba groupe armé na Zamba. Asa bien informé. Lorsqu'on parle de main noire on a bango ba yebi yango te ba yebi yango bien. Pays ezaki sérieux, il faut mboso azala la barre. A expliquer biso ba Congolais la main noire. To ba député ya la kisaki Musapi. Abimisa biso ngana mposa ba kanga bango ba peuple bazo kufa. Bonjour chers vedettes téléspectateurs d'E-News et Télévision, bonjour et bienvenue dans cette émission Éveil du Peuple, présentée toujours par votre humble présentateur Platy, l'intelligence du travail. En tout cas, un grand merci pour nos fidèles abonnés, pour votre confiance et fidélité. E-News et Télévision. Sans plus tarder, je ne suis pas seul sur ce plateau. Zalina Moko Molobili Yamboka na kombo ya Papa Océan et l'ongona est tokomegambe kosala toute une petite analyse na oetali déroulement ya conseil ya Fally Ipupa parce que ba rumeur ezali kobima ete nombre o ba publier ya bato ba kufi ezali nombre exact te ya bato ba kufi. Il paraît ba komi ko découvrir ba corps mususu déjà kufa ya kopola misusu na ba hôpitaux alors tokomegambe ko solango et l'ongona mona mboka pe tokochité na plan o etali insécurité na STP na République Mobimba et commis na niveau nini. Ce qui toza monoko moko déjà na régie akofongola déjà bilili boyoka molobeli ya mboka Papa Océan mbote mwana mboka et puis bienvenue. Mbote mwana mboka matondo mingi mbote na bande ko nyonso ba kongomani nyonso ba mesana ko landa biso ba bosutenaka biso bosutenaka biso na buzoba te bosutenaka biso na makaniso to pesa rapona Congo bistolo baka Lumumba Kasavubu Kizenga Mama Kimpavita Papa Simon Kimbango bakufaki baliwa moko ya buzoba te bakufaki baliwa moko injuste oyo mundele a imposa ki biso bango bakufa po batika la komona la biso le ndobazo mona la biso lelo le même bitumba to même la même lutte au biso toujours continuer ko bunda yango kino Congo ezo bon somi ya solo nous sommes pas indépendants mais toujours dépendants ya ba mindele dépendants ya ba ninga na biso ba indo et yango ndeko journaliste un jour to ko lobela ngo lususu parce que dépendance so bito zo nango faut to longo pe na dépendance spirituelle religion eza ko kamba pe biso oya bapaya il faut pas longo to tika réellement indépendant mbote na bande ko no so bo mesana ko landa biso papo se ya PCB no mbote ba commentaire na bino to ko sepela nango to lobite ke biso to yebi nyonso kasi na moma kanisi to pesaka eza pona ko bundela ekolo. Merci beaucoup Papa Océan. En tout cas, chers fidèles téléspectateurs d'E-News Télévision, portez-vous bien parce que nous démarrons déjà notre émission na Motuna ya Liboso to uti komona samedi 29 octobre au uti koleka mwana mboka Fally Ipupa azalaki na concert na stade de Martyrs mais yamboto koma mukulu wana ya le 29 bayi presse belé ba mekaki un peu kosala ba émission na ba lobeli mususu pe ya peuple oyo na ba émission o basalaki to remakaki ke bato belé ba ndimisa makite penda concert wana emeka na kobetama mais na o etali ba fanatique ya Fally Ipupa ba monaki bango ndire ba yini awa lelo gouvernement a permettre concert et betami mais na sima ya concert makama ezali belé makama wana ba kufa ba catastrophe physique
oyo esalemaki mokolo ya le 29 wana ekozala na mutu ya Fally Ipupa to na mutu ya gouvernement oyo apesaki ndingisa na conseil wana ebetama. Merci mwana mboka tozali balobeleka ya Congo bien que tozali kolukisama partout de gauche à droite mais tokoloba buzoba oyo ezosalema nga na bengi yango buzoba. Je crois bien culture na biso normalement il faut totombola yango musique eza mabete ko beta musique eza mabete mais le na Ukraine ndoko na ngai à l'Ukraine aujourd'hui on ne danse plus. Aucun musicien ukrainien oyo azo organiser ba biloko lokola ba Fally nde ba organiser yango et ça connaît culture na bango batombola yango te. Quel est ce pays qui est en guerre ba qui ne tombola culture ba so culture plus valeureuse ou ba so na valeur que ba citoyen congolais to ba citoyen ba mboka nyonso bazo kufa. Est-ce que Fally aleki bande konanga kwa mutu bazo kata mutu? Est-ce que Fally aleki bande konanga bazo kata mutu kuna na Nord Kivu Sud Kivu? Est-ce que Fally aleki ba congomani nyonso bazo réfléchir que tout ça pendant l'état de guerre? Fally azo raisonner ndenge moko na autorité congolaise o bazo mona que il y a pas la guerre baza très à l'aise soko tali philosophie to otali elongia Félix Tshisekedi otangi elotali elongia bati lukwebo tali elongia ndeko na biso bazana kuna na nani na parlement ndeko na biso ya bandundo abini la Félix Tshisekedi na siège na ekuna ndeko Mboso so tali ba bilongi na bango na attitude na bango est-ce que otala attitude ya batumi bisa toana que le Congo est en guerre? Non. Bazana bango très à l'aise, bazana bango aux affaires, bazana bango ko kapaba mbonga na ba machine na ba $10,000, ba 10,000 francs congolais bazoko panza ndeko. Bazana ndani ya guerre. Donc makambo Fally na bongai s'il vous plaît azamwa na mboka abeta ka muziki. Ngai na presaka na muziki na été. Na kati ya muziki ya Fally na yoka vraiment éducation te. Na yoka vraiment azana ba chanson éducative te. Ba chanson na ye banzembo na ye chéri bolingo est-ce que tango biso to kokoma mikolo ndeko jeune to za jeune tango biso to kokoma mikolo est-ce que to yoka banzembo ba Fally lokola to zoka ba vieux lwambo na ndimité ozoka nzembo lelo okomatanga écoutez un peu de telles chansons marqué sa culture congolaise il faut te respecter ango de telles chansons est-ce que ça banzembo moko éducative? Non, ce sont des chansons où ils allaient détruire l'éducation ya ban soko tali lelo taille base qui nous a amené ça c'est Fally Ipupa ça c'est être mal éduqué. Donc les comportements oyo azo memela biso na elatel naye na banzembo naye eza culture na biso d'abord azo ko faire abaisser yango mais eza komate sa baye bazana monde wana ba se blaka ba biloko wana. Donc ce Fally Ipupa nde mutaza ko entraîner ba jeunes congolais précisément na kati ya ndeko na ngai Fally Ipupa entraîner ba jeunes garçons na ba jeunes filles et belé na perdiction. De pareils musiciens sont tous allés qui ba pays ou ba peuple monsieur bazaki lokola ba biso boseya boy ba lokola ba Fally Ipupa ata kutu naza na tala ka télévision to naza na YouTube na ngana zo leka na moni Fally Ipupa na yo rata nzembo na été je ne sens rien na ba chanson na ye na yo kana ngai lokote je ne vois pas des chansons éducatives. Moi je suis éducateur, je suis enseignant balobi enseignant azali éducateur o aza ko éduquer en bana. L'éducation est l'art d'élever les enfants. Vous comprenez? L'éducation est l'art d'élever les enfants. Est-ce que Fally est en train d'élever nos enfants? Parce que balobi moi na ko raté éducation na famille, pas ko rattraper une église, pas ko rattraper une école. Na musique, nos enfants. Ba ko jonete nini? O pena éducation na musique par exemple à Fally. Il y en a pas. Est-ce que moi, nanga 6 à 7 à 8 va chanter chérie disanga liputa mon fils tel qu'il est là il ma chérie c'est quoi? Il y a pas une éducation na banzembo ba Fally eza ba faux débat bande konanga to pour expliquer yo o les gars qui samedi ndeko journaliste eza pitoyable. Moi j'ai suivi colonel Kassongo en tennis s'il vous plaît il appelle les peuples boya to sécuriser bino. Je vous dis, un officier militaire. Vous l'avez suivi où ça? De Konangaï. Au moins, au Congo, balingi vérité. De Konangaï. Est-ce que yon dimi Fally Ipupa ko bete sa musique sans que son voisin l'informer? Parce qu'il y avait la présence de la police. Non, la présence, cela veut dire quoi? Le rôle d'une police, c'est quoi? C'est de sécuriser la population, c'est bien. Est-ce que quand on va sécuriser la population au stade des martyrs?
ou bien ba policier wana ba mitika ki na bango pe ba komi na mafia ko benda moi ba 100 francs ndenge kotaka na ba stade, et en oubliant que stade kotaka 80 000 personnes. Et ça, quand on a une statistique, il y a un nombre, il y a un qui déjà été pour stopper que plus de 80 000 personnes. Ce que j'ai entendu, c'est 120 000 personnes. Donc, de 80 000 à 120 000 personnes. Donc, 40 000 personnes ce qui, dans un pays sérieux, quand on devait être déjà au cachot ou en prison, c'est lui qui détenait la sécurité ce jour-là. Est-ce que c'est lui, oh Yazali, Mokonja, la police a vu la Kinshasa. Vous comprenez? Donc, ce qui est beaucoup est sérieux, il faut y avoir un garde-vous, bakangi kuna, bon ba poursuivre, l'organisateur. Tout tient dans fallait à lobby, na batubaya. Mais bien ba usar l'organisateur, na sécurité. Boy bi limite nini oyo stade à limite. C'est tout comme beaucoup y ba pe fali, boy bi pe fali. Fallait pas éviter. Non, bah, billet, il 80 000. Mais 120 000 wana. Ça lui peut faire l'organisateur. Mais bon, on peut payer combien. Donc, bafia et côté partout. Donc, échec qu'ils allaient, n'a organisateur, il y a événement, il y a concert. Et échec qui a mis balai, ils allaient, il y a gouvernement. Sécurité, ils ont échec. Na période sérieux, il faut bateau bazaki na ceinture de sécurité bakangama déjà parce que kila ba congolais na est des otanga et fallait pour pas na sécurité oyo yaka songo batangi sipe makila na stade de Mali. Mwana mboka, est-ce que ezala ki moment au penda gouvernement na biso ekokaki ko autoriser makambo pendant que na kwa mutu bato baza ko kufa armée na biso baza na front na est face à face na baï M23 soutenu par Gagamé. Et puis pour votre information, il paraît que le même jour il y a concert on a dès le même jour au territoire mususu na Rutshuru et zala qui en fait récupéré par ba M23. Comment expliquer makambo? Donc gouvernement na biso kokaki ko pesa nzela na makambo yo to te. Mende ko ngai. Je me souviens de temps où Kabila est kendaki comme négociation à Kampala, je crois bientôt na capitale na bango qui est Kigali. Ba ibsaki congolais alingane basi, alingane masanga, alingane goyemba. Ce que l'ingo récupérer congolais oyaza nango. Pesa ye nzembo, pesa ye banzembo, pesa ye mabina, pesa ye mwasi, pesa ye masanga. M23 na Kagamba yebaki ke Petuana fallait le collager concert le 29. Bango nyoso na ba autorité mboka na bango, bokomona bango na stade des martyrs, ba ozala distrait. Comme ça biso to kota, to récupérer bamboka. Ndeko na ngai ba récupérer bamboka na biso jour fallait azobo mabato koto. Kuna pe M23 bazobo mabato, abomi paka ka bato te mais à récupérer na ba village. Chilomba surtout ka boy trop tard. Tango ba sisi ko bina boy bango nyonso na autorité ya mboka ba sentir que na mboka eki sima ya mabina. Donc mboka na biso ndeko na ngai tout ça na ba dirigeanté. Ça je te dis. Ce que tu peux expliquer au ba bengi dirigeant na ba catégorie ya ba dirigeant bande ko na biso ba congolais to ça te. Na biso Congo depuis que comme Congo te ezala Congo tout tika ko zo dirigeanté. Donc le même makambango à Kagame, okoyo rappelle Kagame, qu'est-ce qu'il dit pour les Congolais? Ba tumso ba lobi, botia ka babilo kwa me. Toko chete mutazo finga biso, to pesa ba Congolais, ba yebande bazo finga biso ete ya biso, pour Joseph, to fâché. Msuso pa ni bazo cha ba militaire azoloba biso zana minduki te. Mais soki militaire a filmé aboa ki bozana minduki te, il faut bo bala kisango bino bo pesa minduki. Mbongo bino bazo yiba, ba $21 000 bazo pesa na ba député. Qu'est-ce que les militaires gagnent? Tout le bâté, il faut mettre les moyens consistants dans l'armée. Soda papa bunda katanga muni enveloppe na yezali atuke li bana tango ba kutinde bituma ke no bana tana kufi bana ba utiro kozala mi mais mutazo ke bunda bituma na makanisi kote bazo benge papa biso nzala. Est-ce que militaire wana na front akosala nini? Donc makambo ya fali asali, il faut pas poursuivre l'organisateur, ba poursuivre service de sécurité kokanga bango et ce que na kokanga te, il faut fali à dédommager la famille wana. Pour image yango banda ko circuler na bosani yango ndenge ni bato bakenda ko se retrouver ba msusu na ba site terrasse. Or bilan gouvernement pesa ki bazala ki trop chaud pour nini.
bila bapesaki parce que na kati ya embuscade wana to na kati ya bousculade wana bayeba kokangama bazali mais akufi sur place te mais akangami na parmi ya bato bakokangama eza bao bako bika eza na bamosusu pe akokufela kuna mais touti kolanda ke bakofi 11 personnes mais lelo tozolanda ba vérité mosusu ke baskuti ba mosusu boye ndenge olobi ba misusu na ba terrasse pene ya apola terrasse ye moko bina stade akimi mbango akiko kosa na terrasse to ba bomiye ba boaki na terrasse. C'est ça le problème de konangai. Alors banani ba bomine tango bazo ketika bande kwana to bazo boaka bango na ba terrasse. Où était la police? La sécurité était où? Non. Kasongo il faut azala devant la barre. Aito yokaye a expliqué comment les gens sont morts. Comment va dépasser nombre ya ba téléspectateurs de Benga Bango, bakoko dépasser montant ton nombre wana oublié de 80 000, 120 000 personnes. Moi Mboka Océan, est-ce que ezalaki événement mon côté préparé stratégiquement pour être emekana komema ba vie ya bato belé na bobungi pour être le même jour en ya concert après concert nazwaki masolo na bandeko mususu onga na yibi bakendaki ne bata ko relater ngake na misu na bango il en a eu d'autres filles o ba violer bango na kati stade de Martyr bandeko mususu o akodaki na mbongo na téléphone etikali il paraît ba kuluna ba kodaki armé na ba machette. Je me demande sécurité ezalaki na porte comment fait-il bato ba se retrouver na kati ya stade na ba machette o ba violer ba na basi ba botoli bandeko mibali ba mbongo ba téléphone. Comment expliquer ces choses et puis ba misosu ba ko découvrir bango na ba coin moko boye ya kokufa. Où était la sécurité? Toi et moi hein, nous sommes pas sécurisés. Toi et moi, nous ne sommes pas sécurisés. Celui qui est sécurisé dans ces pays, c'est Mbosso, Baturkweb et Félix Tshisekedi. Fini. Mais la population n'est pas sécurisée. Ce qui est que je je suis à l'insécurité. Yo mokonam. Yo somona Congolais, na 18h, à moni ba policier, Congolais bandiko luka téléphone et wapi. Ils ont risqué à kunda téléphone. Qu'est-ce qui justifie ça? Nous ne sommes pas sécurisés. Ti nyoso salema wana. Stade de Martyr, au film, on les bandes, les policiers plein. Donc, nous sommes salema, ils allaient na forfait à la police. La police a son monde. La police a son talent. Ce que la police a banda kotala te, rôle na yakende la keza la kini. Papa, yo ba bo mamuta yo la police ça. C'est babé ango non assistance à une personne en danger. Donc, ngai nazo rejeté en bloc hypothèse que la police a la responsabilité. Le ministre de l'Intérieur a précipité que la police a bien fait son travail. C'est faux et archi faux. Tout ça, les dirigeants, la population, la sécurité, service de sécurité, mais au Bossani, mission régalienne, il y a service wana au Bossani ango tant population il y a censé sécuriser population a qui sécuriser te akufi. Est-ce que vous allez dire que la mission ya batwana ils allaient bien assumé? Non, ça c'est faux. Donc on n'a pas de dirigeants, on n'a pas de gens qui vont nous sécuriser. Tous en a battu. C'est presque toko bengango bango ba jouisseur o ba yaki baka ba zo bango ba tia na poche yo population za na tinete. Tindongo ba kolanda émission na biso. Au lieu batala nini bandeko ba zo ko sala analyse ba ya bango ezali sur quoi ba bandoko luka nani alobaki boyina pour na ko étouffer ngai na yo to loba pona Congo te lo ba vérité n'est-ce pas parce que bazana ba magui na bango bazana o bango ba zo sala wana ezali ba sacrifice oyo fallait à salaki na ta sécurité na yi. Donc complot moko préparé, il fallait ezala bon. Donc on a isa complot et ça sacrifice pour que fallait a bénéficier ou ya ko bénéficier mais sacrifice il fallait yo ko joie. Oyeba ke fallait si réellement batona ba ko fina voie normale. Fallait quoi kende musika. C'est moi qui le dis. Nasa na mabele ba Congolais, nasa Congolais. Mais ce que sacrifice, ba Rwandais ko na bazo sacrifier biso pour bazo pouvoir, pour bazo mabele, yo pozo sacrifier ba peuple na biso ba Congolais na biso pour bangenga na bino mata o kende nulle part. Donc pas na PC responsabilité na organisateur pe na service de sécurité précisément Kasongo, il a mal fait son travail.
Merci beaucoup, Papa Océan. Bandeko Balandi à E-News Télévision. Je pense que tous qui sont déjà na kochité, c'est là qui moi analyse il y a mukuseo tous ko sala na mona mboka na Italie concert ya Fally Ipupa o elekaki samedi le 29 octobre na stade de Martyrs. Comme barimer tous koyoka ke bilan o ba pesa ki biso ya 11 personnes que ba kufaki en réalité ezali bongote parce que au-delà il y a 11 personnes ba komi ko retrouver ba tout misusu pene ya Martyrs ba kufa déjà ba komi ko bimza moi solo ba lundi ba mardi wa nde ba monaki ba corona pour dire que entre autres que ba famille ya bandeko ba kufi ba zo luka justice ba bengaki déjà ba avocat ba bengaki Fally na cour ba bengaka ngoso nini cour non na tribunal na te ya Gombe. Voilà grande instance ya Gombe moi na mboka Fally alekaki wana en tout cas ba famille wana bazaka na posa ya justice to yebite est que na mboka o vraiment justice ya Congo na biso et ko landela makambo na lolenge ya simbo to bakoluka kaka ba protéger artiste. Pourquoi? Parce que na landi ba émission belé na ba chaîne mususu ba famille ya bandeko oyo ba kufeli bana tout ça baza ko réclamer justice bana na bango ba kufi injustement moko oyo bazali kolobaka azali première victime bato belé baza kolobake akufaki libanda ya Martyrs mais lobby na landi maman na ye je vais vous proposer l'image maman na ye azali kolobake akangamaki na 4 stades de Martyrs tango akangami équipe même ya ba sécuriste ya ba réanimateur na 4 stades ezalaki te. Comment expliquer événement ya munene lokola oyo wana ezanga ba sécuriste ezanga ba réanimateur tango akangamaki wana ndena komema bazo bunda na po ba memeli bana ndayaki komi kufela libanda ndena 4 nde mutu apikaki crise tokolobela ngo penda mingi te donc bo comprendre que peuple congolais azali na sécurisé te tambola Rwandais tu sais que Félix Tshisekedi et d'abord c'était quand on est en opposition tu sais que le diable au Congo au amenasaka Congo c'est le Rwanda et l'Ouganda. Félix Tshisekedi a bien ngo na kosepela o chango alors po bande kopé bala nango directement pouvoir ya bande et zalate ke makam toza ko fabriquer mais oyo ezo salima dans l'actualité tozo pesa image on de kona biso atindeli biso à partir ya libanda toko chango oyoka ndeyo ndeko journaliste na ko chango po oyoka donc ezali pasi pema bande ko balandango bande ko balandango malamu. Excusez-moi, c'est-à-dire ce que Gama commune à niveau ya kolobake azwa est du pays mobimba nango ndeko journaliste eza makamba ko kamote yo yebi yango eli koloba alinya accomplir oyo batikela ye to oyo akanaki kosala to kolanda ye moko. Je suis Nathalie Rollet. Écoutez ce que Paul Kagame dit. À tous les Congolais de la diaspora et ceux de la RDC, moi Paul Kagame, exhorte, celui qui tentera de me défier ne verra pas le soleil. Quoi qu'il en soit, je jure de prendre le nord et le sud Kivu. Tout le sang versé ne tombera pas sur moi mais sur votre propre gouvernement, plus précisément sur Félix-Antoine Tshisekedi Ablamé. Ils me suivent tous pour signer des accords, ce n'est pas de ma faute. Juste pour vous faire savoir que le seul... Voilà, je crois bien. Volume. Seul politicien que je respecte le plus, que je n'ai jamais rencontré, c'est Martin Fayoulou, qui reste solide, mais les restes me suivent pour que je signe plusieurs contracts de toutes sortes. Avant la fin de mon mandat, je dois finir ce que j'ai commencé, prendre le nord et le sud Kivu parce qu'ils appartiennent au Rwanda. Merci d'avoir suivi CNT Live, vous êtes informés. Partagez s'il vous plaît. Voilà. Ndeko journaliste outi kolanda yo moko babiloko eza biloko tekeno tango mutazo lobango to alobi yango lelo eza biloko eza lakaye déjà katela mutu mais Félix Tshisekedi kanisa ki kopesa ka gamme richesse na biso kopesa yebo mengo nyonso aoyokele mawa or ye calcul na yeza bomengo te calcul na yeza bomengo wana a gérer yango libela na libela e koma yeza te yo pesa ka yo bana calculer ozo mabele ndambo boyo te yaza na posa e koma ya ye Félix Tshisekedi akoma gite
Olandi ye moko lobby le seul politicien crédible o atira ko en personnalité ba solo anaye ezali Martin Fayulu ezangate ya mibale a lobby ke Félix Tshisekedi alandaka ye mdalanda ki ya sala bako na ye eza futilité pe alobi comment expliquer so ki abotoli nord Kivu sud Kivu makile kotangeza na mtu na yete eza na mtu ya bato gouvernement vous voyez un peu awa ba uchi ko lobakeno ya bamoni présence ya John Numbi na niveau ya Ruchuru selon société civile voilà et lui ko loba nini azana ba M23 Kagame azasima ba congolais bazali boso Kagame azasima makile kotanga eza yete eza banani ba congolais bango ko bosa na tende ko ngana rappeler yo bato gouvernement pe ba yebi bato bazasima M23 même ba congolais na yebisa yo et puis za ko kamwate mais c'est mboso na ouverture ya nani ayebisi ba député asidi Kivu na Nord Kivu bolongwa sima ba groupe armé. Est-ce que yo kanisi mboso en tant que deuxième personnalité après Tshisekedi azana komba ya ba député te oyo bazana na sima M23 to ba groupe armé to ba sala ba groupe armé na Zamba asa bien informé. Lorsqu'on parle de main noire on a bango ba yebi yango te ba yebi yango bien pays ezaki sérieux il faut mboso azala la barre a expliqué biso ba Congolais la main noire to ba député ya la kisaki Musapi abimisa biso na mposa ba kanga bango ba peuple bazo kufa bazo ko battre ba député wana parce qu'ils sont à l'union sacrée so ki ba député mboso alobaki bazaki na opposition kala bele ba kanga bango ndeko na ngati mbela ba kanga kala mais tellement ils sont à l'union sacrée une union salité une union pour sacrifier son peuple, une union pour souffrir le peuple congolais. Même yo ndongo za bonde ko journaliste même ngaso na lelo na cheka ka photo ya Fachi Beto je viens membre ya Fachi Beto na ba infraction za kinango tout tombe. C'est ça le Congo, c'est ça les dirigeants congolais, être derrière moi. Si tu n'es pas derrière moi, je t'arrête. Il faut être derrière ceux qui sont au pouvoir. Ça ce n'est pas ça. Ma rapport mapping bato nyonso ba cité na rapport mapping baza wa alino sacré le Félix Tshisekedi ngo longo na pouvoir lobby parce que pouvoir na Cécile na 2023 aussi nango peuple tozo longo la ye déjà akolobela rapport mapping na bato yi de pes to ndengenini bogise kabuya il va parler de rapport mapping au contraire le baza na pouvoir baza ba incapable ya ko chango na mesa po bakanga tout le monde est impliqué na makila ba congolais pas ça incapable. Donc oyo Kagame lobi ndeko nanga nous devons être prudents. Et ça te tient pour un sentiment. Te tient au point et pessi biso passe. Donc éveiller peuple que émission na biso bengam éveiller. Ndeko nanga lobo yak na retard na loba ki to sala ki communiquer na lobi biso ba Congo to za prêt à soutenir FRDC pemboka na biso moko. Peut-être à soutenir yango. Ndenge président Eli Martin Fayulu lobi boza la prêt pour soutenir FRDC pour soutenir Congo parce que devant les problèmes autozanango opposition té résistance té biso ni to comme mutumo moko poto bonde l'école message na pesi ngwana na peuple congolais to comme eloko moko mais to pesi pe ba condition ti ngana koso na yo journaliste mozana ba agenda na yo na oyo benga ton frère ngata na ye nanga donc nazo pakola ngamba futa pamba yo na kuzu ozo ke solo na ndeko na yo Félix Tshisekedi a publié pe azala la vérité a publié biso les accords signés avec Kagame na Goma parce que signé yango ye moko sans gouvernement sans parlement lui avec ses conseils Kagame pa uti ko confirmer on a audio yo le moko la ye moko banda ko landanga na signé ba accord na yo uti ko landa yo moko alors ces accords là Félix Tshisekedi avait signé quoi étonnement nanga ezala kitango Félix Tshisekedi a voyage absolu voyage premier voyage aux États-Unis na ibite nani atuna kaye nana posa kaye question mbala moko no banyamulenge so nos frères na ibite na tili na zabuye soki na kanisi na mona ke on n'a pas de dirigeant baza bato ba ye andimi na ye ke bato ba bomaka bato ba pesa pouvoir ya ko pesa ye alia na ye akende a sacrifier ne ba peuple mais premier zate Félix Tshisekedi ça sacrifier peuple ba kufi to kufi pe mingi mais cette fois-ci ba M23 biso nous ba kongomani nyonso dans l'ensemble tous kangama loboko moko surtout l'année Félix Tshisekedi mboke ukende to ki paye ye to cha yeboy soutenons les FARDC soutenons les forces armées mais attaque soutenir bango ndeko nanga mutakopesa bango minduke za nani Félix mutakopesa bango moyen za nani ça gouvernement mutakopesa bango ata Fayulu lelo alobi je suis derrière les FARDC akopesa bango ba arme te akopesa ye bango mbongo te po bato baza censé akopesa bango matériel pe financement eza nani gouvernement to ko ganga na biso boy population de lobi to za si mais FARDC mais ceux qui baza équipé te bakopola kaka
Merci. Mais ceux qui sont équipés, na biso toza lokola 12e oui na stade ba joueur. Biso toza lokola ba téléspectateurs to ba supporters toza na niveau 12e personne. Tozo sanini tozo yemba nzembo to pesa bato bazo beta match courage. Tu comprends? Pour ba marquer babi. Mais si kotango yo ozo yemba, ceux qui jouent na zaka footer. Encore meilleur. Soko pesi bango armée mbongo to pesi bozute ndeko na ngai ekozala passe kasi tokozala na partie prité biso nyonso derrière les FRDC pour to bunda Congo to récupérer le Congo est balkanisé lorsque une territoire une ville occupée par les rebelles ou par les étrangers pendant 1, 2, 3, 4 mois. C'est la balkanisation de Konangai. Parce que contre wana, toba ville wana, mabele wana, et ça sous contrôlé na gouvernement en place. C'est ça la balkanisation. Donc le Congo est balkanisé. Mettons-nous ensemble que le président Elia Lobaki Congo et Kolomo Moko. To libérer Mboka, bon to utala makamba feli 2023. To longola ye akene nae. Merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs d'News Télévision. Je pense que boza kolanda biso na bo kebiming koleka et puis vous allez comprendre le pourquoi il y a émission ya mukolo et ya lelo loko le bengami éveil du peuple isa émission oyo maemo soto lobaka et éveillera nango ka peuple congolais donc to finga ka mutute meto éveilla kande conscience ya peuple congolais bo uti kolanda mwana mboka papa océan na bo kebiming koleka to komi na suka to kopesa e mot de la fin na message ya suka o azali nango na bande ko nyonso bazui libaku ya kolanda biso mot de la fin na yo papa na manso to uti koloba. Merci moi Namboka. Mot de la fin nanga na pesina nombote na président réellement élu. Martin Fayulu Madidi oza kuna na Mibembo. Je crois bien na bengi ba kongomane nyonso le 13 tozala na aéroport Anjil mokonza mboka aza kozonga le 13 na 9h. Ça c'est un. De deux pour na makambo ya est du pays opposition résistance ezate. Obiso bataillon sacré machine est bloquée de Konangai. Au moment de l'élection Martin Fayulu a consensus bango le train est en marche mais train il y a guerre peut marcher mais le train est bloqué ba sengi ke mutino zoto ya ko débloquer problème est to débloquer train il y a guerre mais surtout si train a guerre ba benga biso peut débloquer train il y a consensus ya élection ndeko na guerre na élection et je touche toujours mboka. Que nos guerres les élections ne touchent pas le pays. Non, les deux problèmes autosanango, mutawuti na élection azuite mécontentement na koko tazamba personne rébellion. Donc ezabilo comme on négligé na pese ba kongomani nyonso mbote nzamba pongwa batela bino bonzambo bino bomiyela biso yango kombiso bino ba congolais bazoba. So otali o batonda ki na stade wana tous des chrétiens. Les dimanches ici ils seront à l'église. Vraiment. Je te dis non. Vraiment. Tout le monde doit aller kuna na musique kuna. Chrétien. Abini samedi et le dimanche tokomata na lola. Ça c'est quoi? Donc bobo mimbo kanabiso bino bobo mimbo kanabiso na ba pasteur na bango. Non, il faut makambo changer. Nzamba mpungwa batela bino batela yondo que journaliste pe ozaki temps ya ko interroger biso parce que to za ba lobela mboka. Nde to za boye muta kofuta kabiso azate mais toko lobela Congo kino Congo toko récupérer ngona baboka ba Rwandais kino Congo toko récupérer ngona mboka mindele toko réellement indépendant. Merci moi Namboka chers fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous l'avez aimé, n'oubliez pas de commenter et à la biso pe moi ba mention j'aime et que ça la biso bien. Je rappelle à l'antenne c'était moi votre humble présentateur de cette émission éveil du peuple Plati Lukao, l'intelligence au service de son travail avec moi Namboka papa Océan Molobelia peuple kakandenga woti koloba moko pe ya parti ECD parti ya moi Namboka Martin Fayulu. En tout cas soko sepeli na émission s'abonner massivement et tokokuta na numéro oeza koya et portez-vous bien bye.